Mbote mingi na bino so ba ibozuli baku ya kolanda manaka ya tango oyo na etando inene oto bengi na New Congo Télévision. Toujours beta masolo na etali politique ya mboka na biso Congo démocratique, Congo RDC oyo balongola bilambaka na Congo ya Kimbangu, Congo ya Kimpavita, Congo ya Mobutu, Congo ya Kasavubu, Congo ya Kabila Laurent Désiré, Congo ya Kabila Kabange, lelo za Congo ya nga, Congo ya yo, Congo ya Yekuna. Lelo tozana esongo makasi ya koyamba moko ya mona mboka na Congo ya honorable Pepe Tazi, aza moko ya mwana ya Congo, abotami ya mboka, ba faire nini oso na mboka, akenda kalibanda pona ko luka azongeli biso leo na mboka na biso, tukoba ko solana ya tina etali maponami, o ezali boso na biso na tombelie mbote ndeko Pepe Tazi. Ouais, mbote mingi na bino nyonso, surtout équipe mobimba ya New Congo TV, ndenge boyambinga. Et en tout cas mbote mingi. Comment la mikolo belé awa na ngumba Kinshasa na mboka na biso Congo. Au mon anité moi micro belé mais lelo ozongeli biso na mboka ya Congo parce que bientôt tozokende na maponami message na yo oyeli bana ya Congo précisément bana Kinshasa ezali. Merci mingi. Bon, ndongo lobi na mon anité moi micro message micro mingi parce que dernière fois na zaki na César qui na avril et tozobi mara poto luka pour tozala ti batungo kendaki libela mais poto kanisa to luka poto zonga pour me un peu ça quelque chose na mboka na biso Congo. Bon, moment na yeza moment moko yo batutu mitu eza kotelema miso eza kofungwama parce que eza moment ya élection et kala mingi te tokena maponami et komi wana te mais lokola batu bayebi ngapi naza moko ya batu oyo baoza na kati ya masano wana yango message na kopesa tokosolola mingi mais message na kopesa libuza ke naza na kati ya mabele nanga na chango po biso tozaba na chango tokobeta toyo te po mokongo ozonga sima mais tokoloba yango polele tozaba na chango ya chango penda ya solo o toyebi yango bana na ebandeli na suka donc na ye na mabele nanga pona défendre mabele nanga pona yebisa bandeko nanga batala nga malamu et puis bamona soki na koka pona za molobele na bango pona na etando ya parlement. Voilà ndeko Pepe Tazi abi akoma molobele ya bana chango ndeko Pepe Tazi to beta masolo lelo chango ba pesi yo confiance parce que to tamboli pe to sonde to moni batu ya chango bazana témoignage no malamu bazo témoignage malamu pona yo ba pesi yo confiance ababi ndeko Pepe Tazi akoma molobele na bango kuna na parlement lelo soki ba voter yo ozo assurer population na yo ya chango nini ndeko Pepe. Ah voilà liboso penda kutava kuba votenga parce que moni tozana chango tozana droit à 18 sièges na kata parlement. Donc ata bato ba voter nga ndenge nini suka na moto kozala ka 18 na kozala nga mo voter na me multiplier na 18 wana po na tondisa esika ya bato chango donc ba voter pe bande ko mususu. Alors pour nga na yebi ke nga place na neza déjà na 17 wana mususu ba voter conseil ka na koloba to eloko na ko rassurer bato ya bana na biso bande ko na ngai ba mama batata ya chango ezali que tanga mo ekoki to telemaka mokolo moko pamba pendant quelques minutes pour te voter 5 ans ya vie na biso mobimba. Eza décision moko ya makasi. Toke na onka na nenga loyengete ke na ke ko voter moto yo parce que aza na parti moko boyonga na lingaka. To na ke voter moto parce que toza ba voisin, to parce que aza noko to papa leki nanga. Photo ebake nazo pesa mutu musala. Na ke ko voter te kasi nazo pesa mutu musala. Po biso ne tozawa to kotisi ba demande na biso, to kotisi ba demande d'emploi et pas na bino population. Bino sko fobo étudier ba demande d'emploi wana po bondima biso par rapport ya o bino bolingi et pas na biso. Donc tant bino bolinga bozo décision wana, il faut botala biso, faut bondima ke bozo la rassurer que biso penza to koki poto lobela bino. Et na choix na décision ya choix na bosala faut botala moi ba élément ebele. Parce que moni lelo, tout le monde a passé na Congo pourquoi? Parce que bandeko biso bana chango surtout tozoteka ba voix na biso ya koteka. Alors mutu ayaki na ye asombi voix na ye. Apesio 2000 francs, 10 dollars, 50 dollars. Akena ye lobi tango tunyo yebisa yo mena somba ki na zoka mo ya ofelete. Mais soko votaki parce que ça la confiance na ye. Olobi ke mutu akoyiko lobelanga. Mutu akoyiko sa malamu pona nga, wana mutu wana za ko défaut yo quelqu'un. Mais ndeko Pepe la katio mabati honorable. Bino ba député batuboye na système wana bo BBC mitu ya ba congolais et comme présence à député sokaye na mabele ba yebike aye ko kabambongo bino moko ba yi politique bozo benga bango bilenge boya tozo pesa bino 3000 francs 5000 francs au moins tenge bozo bebisa mitu ya population oyo baza pembe na bino pour voter bino.
c'est vrai, hein? C'est vrai, les alliés politiques, Yambo Kanabiso, va préparer bateau pour Bakoma Bongo, va BBC Mitu à Bateau Bongo parce que va éviter, va recevoir le comme longa pour na bateau anate. Alors pour na base Wakabango, c'est une bâtisse Kabango na pauvreté moko extrême, c'est-à-dire bâtir contre le militaire à Rokoya. Il y a Yesikoyo, vous en avez l'autre côté, Nanda Kunzala, a évité que on a coûté na condition là. Si on a remis à payer 2000 francs, 5 dollars, le rôle a choisi à rejoindre pour payer ça pouvoir. Après, on a rekende, on a reçu la bongo. Mais il y a encore le temps pour changer. Pour 5 dollars, on va payer ça, ils juste pour un temps au moko. Et après, lobby, pour 5 ans au Rwanda, on va souffrir dans le libéral. Il y a un photo changer. Ngai na koloba na bino te na koloba te non ngai na yebo eza ngani na kosala banzela na changu ngai na kosilisa pasi na changu non d'abord eza musala député te député musana ezali kosala mibeko ya mboka mibeko nyonso pona bafuta batu malamu député fois ça musala asala mibeko wana pona babongisa ba kelasi ba condition ya malamu ya kelasi faut ba député basala musala wana pe député faut a contrôler bato yo baza ko exécuter misala wana ça dit ya sali mibeko ba pesi na bato ba ko exécuter yango ye azali wana ko a contrôler bango mais mibeko ya ko sala euta wapi euta na mutu na ngate ngana zali boye c'est vrai na lobi naza mwana changu na yebi changu malamu mais koyeba na nga ya changu eza koyeba ya bato nyonso te d'où pour la nazala molobeli na bino ya solo il faudrait que tant bino bopesi nga bavoi nazonga na bino lisusu bino boyebisa nga eloko nini bolingi parce que pour ça oyo eza na njiri yango kaka eza na masina te yango kaka eza na nzele te parce que yango mpe eza na bandeko pepe tazi ebele bavota bango boye lelo bazalaka soir na changu te bazwa bandako na makampagne baluli na bango cité du fleuve babeza côté malamu ya koyeba kopema est ce que lelo bana njiri bapesa confiance changu lelo soko bimoko kima biso te. Bon, ngai personnellement pour nakima changu eza pasi parce que na mona kalokola ndenge balobaka naza redevable na changu nzamba asala na botama awa nga na botama pena awa mutolo na nga bapunda mo pena awa donc na mona ndenge nzamba asala nga na sala na botama awa naza na eloko moko mpo nazongisa awa yango avant même ba ambition politique musala oyo l'état oyo kosala parce que l'État, il faut quand même faire moins social. Social, tout le cas social, parfois, tout le temps, social, les alliés, tout le monde, batanga, bakende na ceux qui ont maladie, ils ont besoin de santé, même à un bon côté, moi, ma mike, tout ça là, ba fouta bango, ça leur permettre bango, ba couvrir les 2 bouts du mois. Mais ça la maraté. Ngai na ezaki no ba ambition te mais na bana ko meka, na meka ka moi muke, kotala bande konti baza ko souffrir. Nganzamba salisi na peut-être zo mwandamba moyen na zanango mais bande ko msusu asalisi ba monter. C'est vrai dans ça libota pe balingi pe na salisa bango mais to meka kotala pe bande ko msusu. Mais ça passe. Le bon comme on sur la elongité. Ngana ko meka bongo mais l'aime sur pour atteindre kaka nombre ya 5 ou 10 personnes. Mais pour cela ngé zali ke makanisi oyo ngana zala nango, oyo ngana meka ja osala na tombo lango na etandwa na parlement. Pour que ensemble na bande ko msusu. Ceux qui to réussir ko sala ngo la mibeko. Tozala siko que eloko ngana ko sala l'état sali yango. Oleke ngana ya na pesa moto neti handicapé physique moi fond pour banda musala moko boye l'état à prendre bango en charge ati bango na ba centre d'éducation et bango bandu ko quelque chose. Voilà un peu eloko ngana zo luka. Jeunesse na ko organiser football, na ko organiser ba formation, nombre ya batu na rozwa et ko kokate et ozala chango mobimbate. Mais ce que l'état attends que ça n'a pas côté à travers le la fondation Nazaranamo mais sur l'état salisi bande ko ba ONG bande ko msusu ba sala musala wana pour ba encadrer bato en masse au monake au bando tamu na changu ozomona muta obela ote grand prêtre pour na razo 500 francs au monake même kuluna et ko yuko sila parce que muto yazina loka ko sala abimaki na tongo azongi na pokwa eza passe ya télé na 20 ans que ça mobulu parce que yebi ke musala na sali ba ko futa nga ata 100 dollars et puis les sous au moni bandeko na biso baza na etandwa na baza mwa moke ba égoïste salaire na bango bon na éviter ba ya peka lolengo ye ndeko pepe tazi bango pe ba ya ka lolengo sima babalu kinde ouais parce que au moni to yaka na politique na ndenge ebele moto muso na politique po ayi pona mbongo moto mususu ayi parce que za na vision moko boy quelconque yango ngana zo bandeko ezaka ka pona ngate bato boyebi ngate ngana lobi na bino na lobi na bino pona bo pona mutu pona bo voter mutu botala eka malobate po ba discours ya malamu ezana so côté na internet OK na Google ko luka ba discours malamu ezali
ya ndenge na ndenge oyo muso andi koloba na yo misu fe kangama ondimi mutu wana mais to landelaka mutu moko atanga oyo ayebi nga te landelanga na botama na 49 na manyanga numéro 41 landa yeba bato nga na kola na bango banda nazalaki mwana ti na komi lelo boye na tata ya bana ebele landelanga yeba soki na yebaki kominteresse na vie communautaire na environnement nanga na kokola nanga ti na ke na poto vie nanga bana na ke na poto ti lelo ndenge na yaka na kisasa nazalaka ndenge nini na communauté soki ata mbala moko te nazalaki intéressé na likambo etali environnement nanga bandeko bovotenga te parce que naza mutu malamu te mpona mosala wana soki bomoni ke te ndeko oyo asala yango bovotenga parce que bozala desi te mpo nasala yango mpona mbongo te mpo soki mpona mbongo mbe natikali na kuna mpo nasalaka. Voilà, ndeko Pepe Tazi alobengo abi tour kopesa yepe confiance parce que kota la misala sala kati ya Chango dans la fondation Pepe Tazi to beta masolo émission simato présenté qui est Pepe Tazi à Utawapi à Salani le juste entretien to yambaye pour na boko minaye kozonga na ngumba Kinshasa et ndeko Pepe Tazi avant to conclure ma émission lelo awa na mboka na biso komona bandeko opposition ba oti ko sangana misi moko ya candidat na bango yo en tant que mona mboka ba impression na yo par rapport ya candidat ba bisi na ngambo na mususu ko zali. Ah merci mi en tout cas ezaki sengo po nanga na zela ki ngomna ya ozela et na conditionnaki même koya na lisasa na likambo wana na lingai na yeba ba ko bimisa candidat commun nini parce que c'est très important pour na peuple na biso pour na aspiration de ça dango ya changement na mboka na biso omoni bandeko musu basali déjà to monde basaleli esengeli bamsu pe baya basala to mona ndeni basala lem su ba basama loko mais omoni ko kende ndenge to salaki wana mutam na ndenge na eza pasi eloko ça les autres sala na pasi mingi premièrement na ko féliciter mwana mboka Martin Fayulu Madidi na ndenge aponomaki kati ya bato ebele ke yende akamba biso lokola moko na kati ya élection présidentielle na félicité ndeko vraiment atelema abanga le côté courage azana force pe soutien à biso nyonso pona to kede liboso to gagner mapona miwana yami bala na loba boye na esalinga mawa tant nazolanda ba déclaration ya bandeko ba parti misusu eza ya kobomba te ya IDPS pe ya UNC za parti ngai nazali peut être candidat na bango te za parti on a évolué on a respecté la mingi vraiment ezali ba règle de jeu to kanisa parce que likambo na lobi ba règle de jeu to lo bango banda kala que ce qui suite au bandi match to changera sous match te OEP je crois que na niveau ya ba parti politique moko ayebaki que ba leader na biso il faut pas pour na candidat moko c'est vraiment injuste et égoïste yozo ke nesika boza ebele bokei po pour un candidat moko yo kanisa candidat nezala kaka yo et Dieu merci bandeko oyo ba edaki na modération entre autres mwana mboka Jean Bertrand Wanga na bandeko bapaya oyo bazalaki wana balobi na bango bayokani na bango ke topona mutu lokola boza mine pone ezala te ke bandeko misu baza na kati te baponi ba camarade na bango to bandeko na bango bino mine bozwa responsabilité toyokani ya moto moko pone ayo mutu mi pona na yo moko pe pona mutu mususu boza libre bango bakoti bulu bino moko bopona ça dit mutu mususu apona bino te mais pourquoi ekoyi ndenge wana biso banso toyebi ke na mboka na biso toyeba kaka ba leader ko ba ko représenter biso na présidentielle na opposition ezali Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe toyeba kaka bongo ezali kamba ko bomba te même si Martin Fayulu pas bundi mingi na mboka Congo pe mwana mboka Matungulu azali mayele mingi pe asali mingi na libanda expérience tonda mais tozalaki sûr que ça bango mibale mais bango mibale balinganaki te nyonso bande koloba na biso ezali lokuta po soki balinganaki soki ngai naza na posa mutu na nga oyo si toyambana toloba ke pasi na yo eza pasi na nga oyo yayo eza yanga quelle que soit situation toza nango soki tokomi na esika balobi ke pona yo moko pe pona moninga automatiquement soki na poninga moko na kopona moninga na nga wana pour que soki ezali ngai te ezala moninga na wana po si toyokana na ye ensemble mais sola mibongo te bango mibale bamikimisi ya lobi lokola tozowelela yango biso mibale po bamitiaki bango mibale na ndenge na bango ya lobi papa Vital Kamerhe alobi lokola tozowelela yango na Faci nga na kopona Faci te na kopona bamayo faible ya groupe parce que Martin Fayulu na Matungulu bazalaki lokola mayo faible
ngana opona matungulu pona limite bato ba opona ye Fachi pa lobi so na poni VK nazo pesa avantage parce que ngana eto wela masolo ngape funa luka mayo faible yepe abilo tikanga na pona na ngai Fayulu déjà bango mi balé bakabi ba fois ozoko batika na moko bakabi ba deux fois na bango e ko permettre bango balé la subatikala alors bango kuna ba mi yebike ndeto zaliawa miso bat bazomona bazomona Tshisekedi bazomona Kamere pona to se consoler et bongi to mi pona na biso mi balé po to bi ma quand même ridicule te que to na mutaponi bisote yango isala que matungulu aponi Fayulu aponi matungulu ba comme na deux fois bango mi baloko bazaki na comportement égoïste pour la bango acheter ça tribalisme quelque part ils en ont pour la bango acheter mais d'abord pour ça maillot faible mais ensuite pour voir après que vendre d'arrêt ici comme côté et que il peut na est moi kala bango baza quand même na ouest ceux qui toya ata na ouest pour bandundu ils ont la Kinshasa te Léopoldville bandundu ba Congo ezalika eloko moko bakaboli yango kabola bango ba bibo biso malgré toza na biso penza favorable te mais to bomate tika to pona na biso ozomona siko sagesse na bango sali que bandeko oyo bami kanisa ke bango kaka ndi ba robima ba poni ba maillon faible et ba kabezi bango pouvoir voilà on le bébé d'Asie au fait cela va là vraiment mais pour la Suisse message na na UNC na landi bandeko Sele Yamba oyebinga malamu docteur Sele Yamba maître Billy Kambale oyebinga malamu na linga bino trop nazali grand fanatique ya UNC ceux qui n'ont commis politicien ma casse de l'eau c'est grâce à UNC j'ai beaucoup appris derrière Vital Kamerhe mais conseil na repesa ezana secrétaire général monsieur honorable Jean Baudouin Mayo conseil na repesa boyoka maloba oyo président roya pour na limiter makambo zo ba TV président Vital Kamerhe oloba yango na yebi que président Vital Kamerhe ceux qui a joué engagement à signer à respecter yango pour ceux qui a respecté yango te ezala ko la ozui mwana mosala bo signer document ya contrat na ye olobi ko futa esa bo comme na fin de mobilité na futa $20 au régnier contrat honorable wana zo ko délégation utangambo wana te pour na muto akoyiko baluka non eza sikoyo pona toté ya population ceux qui bango ba régnier ba signature ou ba signer qui en âme et conscience devant tout le monde muta simba qui bango na maboko pour ba signer ngo azala ité ba komi na mboka ba changer et vous avez l'exemple ma bé tozo pesa na ba mboka tozo pesa na ba jeune na biso bazo tanga tozo pesa na bato ba dimba sur la politique et ko la kisate bazali na ba intérêt moko oyo ba bandeko ba yebite o bandeko ba kopesa bango misala ba yebite yango ba lingite za bato mususu po Congo eza ya biso nyonso bon so eza ngamba pona maloba ya suka ya bokabwani avant to tikayo to libero merci mi en tout cas na ndenge bozwinga kaka mbala moko mbala liboso na komaki na butu boya mbinga kaka lelo boye na bimina mute na sepeli mingi vraiment bandeko nazali awa to kozwa tango ya kosola so po to epena po to solola il faut to solola na po to sala erreur susute il faut bien voter tout le monde a bien que Tchango et comme Tchango ba comme ça on m'a mutu mais au ta politique car bana mai tout ba yek bazo pouvoir batamboli mais baza les sous bokeba botala ba mona sima botala ba ngoli bosote voilà honorable bébé d'Asie alobi totondio botondi ya lero disposa kitana yo ko le kanamana kanabiso awana New Congo na mokula lero. Merci beaucoup na bande kono so balanda kibiso bozangi bakwa kolanda biso ezala ki bongo na molobeli na bino Fiska Beya o bomesa na kotinda pona koza ba information to tondi pe bande ko bazala ki sima bilili do basalisa elongo na ndeko Adida Lumumba to kutana bino mbala sima soki kolo mokonzi akoyeba kozonga te.